Tout ba mi ba fan ya Nadine Batimba Dina la star na ba toujours mwana Milan mwana 0039 code ya gaillard quoi. Donc mingi ya bayango te, toza na aéroport, toza na aéroport awa na ye nanu kozwa liboso nanu attaché de presse, attaché de presse ya grand père Bozi Bozana, Bozana blanc blanc, ye la grande animatrice na kati ya mboka Paris. Donc ye aza wa akomi de toza na aéroport ya Malpensa, donc nazwi ye, ye aza mingi mingi ya te blanc blanc pesela na émission ya Panza Poke ya Dina la star. Donc apesi avant ngulobi na yebike tokozwa grand père eza nde. Voilà, merci beaucoup, très chers collègues. Hein. Bato nyonso balingaka blanc blanc, bomonaki spot déjà tosalaki na bomanto concernant soirée oyo ekozala tenu le 25 juin, lala par samedi oyo, voilà, dans 2 jours. Donc nasengi na bana tout, bamembre tout, bavrai jo, bavrai chéri, bacouple oyo bato baya kala bavanda na bandako, bolukaka spectacle, bolinga oyoka mwa musique en live, rendez-vous eza se moko, eza le 25 juin, dans 2 jours, samedi, tina ntongo. Donc grand père azokoma lobi, voilà, awuti Kinshasa. Kini bino nyonso boyebi baartiste na biso nde ezalaka. Donc akoma lobi, rendez-vous eza se moko. Baoyo balinga oya yamba grand père na aéroport, oyo balinga oya yamba grand père, oyo baomona ye na Milan, apesa bino bambote, rendez-vous eza moko lobi. Grand père, il arrive demain. Donc babi soirée wana eza tenue. Soki bomoni bablabla bawuti mosika, towuti Paris mpona oya awa, ça veut dire que Voilà, non, lobi ezala toza tozela mpe na Zimbabwe babi. Zimbabwe azokoma. Paris, Zimbabwe mpe azokoma toujours. Nadine Batimba bana Milan, boza wana, Désiré Ngolo ale garage de Milan, babi bino soki boza wana bana Milan. Donc mingi bango te, bamacopine boza wana, donc songo lonola boza wana. Donc voilà pourquoi bana Milan, donc boza ya kosepela. Donc babi vacance, mwa vacance esala mwa bien, mwa d'hiver wana obiki esala bien quoi. Donc mingi yango totona blanc blanc la. Obosani kopesela bavrai jo, obosani kopesela bavrai jo, bavrai chéri oyo balela kolata. Babi yo soki ozala na bord moko, bolingaka kogangisa bato. Blanc blanc, yo otala omemelanga quoi, na sentir que veut dire que bavrai jo, bavrai chéri mpe bazala na bango na kati ya Italie quoi. John de Versace, capitaine de Milan. Voilà. Capitaine de Milan, John. Invitation privée. Désiré Ngola, babi boyimbisa, Pasikieli, sans oublier la kata Piacenza. Donc deux fois tête à maison ayambi, aoyamba grand père bosi bozwa na maison Bomato, motema ya maman Marie. Donc voilà, nini yango te, toza blanc blanc donc. Na bandi lelo lelo. Donc téléphone oyo nyonso alinga joindre nga, aza na www.panzasangoyacongo.com. La chroniqueuse oyo azotia tous les chroniqueuses mal à l'aise, okende kaka na www.panzasangoyacongo.com ya Eldino Image. Napesi bango place, aza bobeti kaka blanc blanc, la Beyoncé de la presse congolaise. Tous les léopards des médias congolais et congolaises, bacollègue na basiki sky na kati ya Bruxelles, Bibi Shafika, bagros bisous. Bino mo bomoni master na bino, copine na bino, les léopards des médias congolais, nasola mpe na Dinasta a rejoindre biso na média congolais. Voilà, Paul Mupassil, mon président. Philippe. Pela. Collègue. Queen Fana. Céline Kayindi, Savi Mupendi. Makila Balançoire. Nadine Mandoi, Nadine Ambassadeur. Voilà, mbote ya bino. Dina la star, obika master. Zwanga. Ya ma copine propre. Zwanga na le bien naloba te. Merci beaucoup. Donc voilà. Donc tu invité Bomanto va clôturer. Invité Bomanto, Bomanto. Bonjour Bomanto, babi maison Bomanto production. Ayaki na Paris, ça fait 2 semaines. Apeselaki bino na émission sport na panzasango.com, www.panzasango.com. C'est blanc blanc la Beyoncé qui a interviewé na soki bino keno asombi billet. Bolukaka ba producteur, bolukaka bato baaider bino, ba basepelisa bino. Billet VIP, hôtel, réservation VIP. Preuve yango oyo, Blandine azwi 31 na kati ya aéroport. Direct, direct. Preuve à maison. Merci mpona sponsor na biso, banque. Banque Piacenza. Voilà, banque Piacenza. Merci na Dinasta Boma. Toso kozala mwa un mois dire na bato na yo koinvite déjà bavrai jo, babimisa bapièce. Eti na ngai télé. Po soirée wana ya kodevisage.